Biloko nini olingaka koleka ya kolia ya Congo, quoi? Ah, biloko nalingaka kolia, ah, eza ebele. Ntaba. Ntaba. Ah, ntaba. Na kwanga. Nalela taba na kwanga, kosangisa yango mpe na soso oyo babengaka poulet mayonnaise. Okoki kosangisa ntaba na soso? Bakopesa maboke mabale, hein. Bon, ça c'est du lingala classique, pardon. Maboke mibale, avec une erreur, mais bon, c'est pas grave. Donc deux bouquets, maboke c'est bouquet, panier, enfin, etc. Deux tas olia wa ndambu ndambu, hein. Ah ok. Iyo. Des fois, je vais essayer de pas mettre de mots français, tu vois, pour te faire honneur quand même. Likambo te. Batango mosusu okendaka na mboka na yo, donc na Congo? Iyo, nakendaka, namekaka kokende ata mbala moko na bambula 2. Une fois tous les 2 ans. Une fois tous les 2 ans, voilà, namekaka kokende. Ça, je comprends lingala. Question plus personnelle. Oza na mwasi? Iyo, na mwasi. Azali congolaise? Eza mwa nkokozo, un peu compliqué. Tata na ye aza mokongo, mama na ye auti Angola, kasi akoli na Kinshasa, aza na ye mwana Kini. Ah, mwana Kini. Eh. Donc alobaka lingala? Soki oyoki ye, eza mpenza moye Congo. D'accord. Okamwa. Lobi lobi olingi otikala awa na Bruxelles, na Belgique, to mpe olingi kozonga, si je puis dire, na Congo? Nalingi nazonga. Ah. Iyo, nalingi nazonga mpo naza na biloko ebele ya kosala kuna. Yango. Comme nini? Lokola ndakisa kopanza lingala, lingala kitoko, hein? Mpe kolengela bana bitike, bana oyo bazanga baboti, bakuluna, bana mike, bongo na bongo, kosangisa bango wana mpenza eza ekani mpenza na ngai ya kala. Ekani, projet ya kala, kosangisa bango na etelo moko boye neti internat, balia ofele, balata ofele, batanga, bazwa badiplôme, bakóma bato mpenza. Ah, kitoko. Nsima yango wana nakelaka bankoli ya neti lite ya lingala mpo epesa mbongo, efuta biloko wana. Ok.